La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV, nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV, la chaîne la plus suivie. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV, nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. Bayo epesi bango ndeni, bayo epesi bango ndeni, bayo epesi bango ndeni, bayo epesi. Incivique. Incivique eza nini? Eza na incivique. Otinga wana ozotia camarade na yo. Pana biso soko toyepa na yo liyanzi, osalaka biso lokola bana misala na yo, lokola toyekola mekanike esika moko, bato baye kolelelo osunga bango ne fiske na moi mpete rien, okomi bilobela pwani. Ah, oyo moninga mpe bokuli na biso pete. Oyibi liwa, nayoka mpasi mingi, eh? Mpona nayoka mpasi, otali liwa, otali mafiosi ela msumu, nayoka motema mpasi wana mpe kanda emati ngo mwana, kanda emati titititi. Aya, natali ke akanda kita na yo, kanda ekiti. Bible ezoloba na biso: assurer moi rere moi. Hein? Wana Bible yo okoma, oh. So ofundi Bible na nde tosolution ngana Nzambe ezoloba na biso ke totika bibembe edila na bango na bango bibembe. Totika nini? Bibembe edila bango na bango bibembe. Biso bibembe te, bato ya bomoi. Nga kombo nte kaliwa, hein? Me pani lokoki kokamata motema na bino luti pa motu. Yesu azoleka na Galile, akomi liboso ya nzeta mangulu, atali ataka na nzala, alingi adi alingi. Na nzeta mangundu? Nzeta manga ti nalingaka babingaka manga ni mangundu te. Oh. Ah, mangundu baoperaka, manga eza mangundu. Yesu akomi liboso ya nzeta mangundu, atali alibi azalaki na nzala, adi abi mangundu oyo lokola obuti te, obuta te, olakelami mabe ndenge bino bato luzali lokanti motema na bino lotipa ndeko na bino ye na lasi no na lasi no lokokoluka te. Tala nga na garage, nazozanga eloko te. Boyoka, si motu nyonso fo azala na garage. Mofungu okoki kofungola lokola salon Selino bosi toko na Londres nani? Alongwa. Ai, elongi lokola mor mor. Maître azosala na bedeve. Mal mal kutu te, oyebi na olinga otalo te mpo na omona nsima makaku. Siyaka. Elongi lokola nsima. Nazo bingo te. Na élève na nga. Na élève na nga. Nalobi fuluza lokola salon Selino bosi toko na Londres. Afulesa. Eh. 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 Wana nani? Lokola moto azwi ntsu ya ngina, lokola moto ayoki solo mokinza. Wana nini? Bana bandaki. Ok, tozosala yango. Bazosala nini? Richard Ndinga Richofel, mobali ya Maida, abenga, alobi gouvernement ozobima, balaki ye trois poste. Ah! Richard Ndinga. Eh. Alobi tokende todefa mbongo, tofete ndenge aobimaka ya ozongisa. Sia. Fanda na bambongo na mokie. Sia. Fanda. Ya, ovandisi bato 2 heures du temps. Nalobi ya Richard Ndinga ye aza lubaloke na lolefa mbongo ya komi nani? Azobima ministre. Colonel Daniel Eko force de frappe. Colonel Daniel Eko force de frappe. Eh. Oya cousin. Aza soda. Ah kasi aza cousin na ngai. Colonel Colonel Daniel Eko force de frappe. Eh? Akunzeno. Salon Selino boss toko na Londres. Eh. Akunzeno. Okamati ingénieur Mission Mutete. Kunzeno. Baza ba cousin na ngai. Eh. Sikoyo maboko makasi pwani. Sikoyo oyebi yo Nga meme nani pasali cousin na ngai. Nani? Faci Veton. Hein? Faci Veton. Sœur na yo. Aza cousin. Oluba lokola ozanga mini faci Veton. Faci Beton. Beton ekomi Veton. Mokonzi ya mboka. Eh. Okamati meme Patrick Tshisekedi son excellence aza cousin. Kunzena. Patrick Tshisekedi cousin. Okamati ye moko. Kanga mnono. Ye mei. Kanga mnono. Faci Veton aza cousin. Kanga mnono. Akenda kasi. Kizengi. Nandimi. Bon. Yo moto mayele oye. Obanda mécanique bomwana te onuni oza kaka mécanicien. Soko nakoma nani? Fa ochange mosala. Toyat. Oya fete. Toyat le fete. Fete na. Ya fete. Fete na. Gouvernement. La chaîne des actualités. La chaîne de qualité. Moi ba débat oyo bino bosala na ndako yango nga nde nalingaka te. Badeba nini yango bosa boyebi dayake ndeko na bino mobali so azoloba na ye bokipa na bino te ese omona nga nakipake ngeni alingi kokola te. Te ezalaka te, surtout yo maitelaki evwana nga asepelaka te. Boyo apesi ngai respect te, ngai apesi. Non, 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 fo oyebaka oza leki mwana nsuka na biso, fo ozalaka ya komikitisa, ezalaka te. Mobali namelaka diamba. Eza raison ya mobali namelaka diamba. Mobali na ye yaya yo oyebi nga leki na yo te, napesako respect na yaya te, yo botami ye alandi nga nakangi mwana suka mobali na ye sikoyo akobetela to akofandisela bino ya jour ayo kopresente tokenda nde kuto bakanganga. Boyo eza moto ya lokuta. Bonjour. Toye, toye. Babenga biso mikolo bapapa intérêt. Eh, avec intérêt nde biso. Ndeni ndeni nayebi ye ti. Oh, nayebi ye. Ah, kasi pezo ye motu nani nganga na biso bando betela biso bamati atravaka bamati ye te. Olandi ngai papa. Na bondo asalela biso bamati. Papa Eva zona kiti vanda. Oh, leki na bino eh. Mwana suka na biso ye. Atelemi lokola bafoto ya kala ya studio ya Victoire. Papa oyeli ngai awa. Oyo fiere nini? Didi kosi moko. Papa. Papa. Pecha di kosi moko. Soki boye na badetail na bino bosala bakobosani moninga naka so ofingi nga nde to ya manquement ezwaka mpena place. Balox. Sia yo leki liwa na likosi, yo leki liwa na likosi. Siko juste papa boyeli nini? Toyo defa mbongo. Toyo defa. Kofinga boye. Kofinga papa. Te kofinga te, eza rappel. Rappel. Te soki boye bodefa bandeko na nga mbongo borapele nga seki bobima bosola mama bino nga sono babeta bino kaka. Balox, liwa na likosi so alongoli chapeau. Tala kosi. Tosola oyo eza très important. Bobi bien boye kodefa mbongo. Mbongo yango. Avec intérêt. Avec intérêt. Avec intérêt. Bopesa. Eh, ofele te, tolinga biloko wana te. Biloko ofele, oye kosengo na butu. Oye kodefa me oloba ebele. Mbongo. Toza quartier moko, boyebi niveau ya famille oyo. Malgré nga na moto ya motu, mais ntango boye bosolola oyo boye na nga ayebi te. Donc boya nango na babétise te mpo nakozwa bakiti oyo nyonso nabwaki bino libanda ni kopesa bino raison, surtout yo na kana kokanga biso bale oyebaka zela. Yo bomba makambo eloko ya kala bongo. Abosana te mosana yango wana. Pecho na tobola bango bale. Ekosala mabeti. Eh, nasala mabe. Yo na mbongo nolinga te bato. Eh, en fait toyeli boye leki na biso mibale. Mibale ngai na maviox azali kobima na gouvernement oyo ezobima na 0 heure ya lelo. Eh, balaki ye 3 poste epa mokonzi ya mboka. Alobi na biso boye na place nasala fete nga moko nabengisa bakonzi bokozwa place te ya kosolola na bango, alors bokenda bodefa mbongo yo na maviox bosala fete na ndenge na bino na famille, ngai nakoya kozongisa mbongo wana lubi. Alors yango wana nga mpe nakangi motema te. Tosala fete ya monene. Ya monene. Bobo endela nimbe. Donc azokomilalela déjà. Donc nga déjà na part na nga na putu nabengi Mabiya la star, nabengi ye, nabengi 007 James Dalai Lama, nabengi bango, balobi ok, lokola yaya azwi charge ya makambo wana, biso tokosoutenir bino. Après bodefisa biso 1000 dollars, tokozongisa na intérêt. 1000 dollars. 1000 dollars, 1000 dollars. Okolisanga te. Pembe to. Bon papa, tosala boye. Oyebimisa bote mbili ya pembe ntango osalaka pata bule sia, olakisanga nini? Soki oyepa bato Ogrifulani te, perisa ye. Noko, noko, bouge yaya. Noko. Awa eza pa. Naolala, naomona niveau na odefela mbongo sikoyo, naoyeba te fete yango ezala nde yango nalali nalota yango nano. En avance papa, nde toza boye, tokodefisa bino jamais mbongo na intérêt. Tozwaka 1000 dollars, topesa bino po tomesani déjà na bino, boya bapapa na biso ya quartier, donc tozwa bino kaka bapapa na biso. Te, botia intérêt, botia intérêt. Nga nalinga, nalobaki bien, nalinga nanga odefa eloko sa intérêt te. Nga nosonaki somba eloko na wenze oyo natili matabisi naboya. Te papa. En fait, intérêt. Papa, zwa biso bana. Ya Irene, pesa bango kaka mbongo sans intérêt. Yaya, tomesana déjà ti. Merci. Chebo sisho. Odongolanga, odongolanga, oya na feti peti obukuta mokuwa peto dikosi nebangisa ngai. Papa. Lokola ya yemoni. Kezola bango donc papa, biso mpe tozala. Bakende nzela moko. Maviers. Papa. Tokende kozwa kuna mpa na ye. Te, vanda nanu. Omoni, topesi bino mbongo, topesi bino mbongo na intérêt te, mpo tomesana na bino. Ozo comprendre papa? Topesi bino mpe confiance. Topesi bino confiance. Lobi sans problème. Lobi mbongo na biso na pokwa, mpo eza mbongo ya bamarchandise. Et puis nakoyebisa ndeko na biso, leki na biso wana, engage bino na gouvernement, baposte mbala moko. Selala bapesi déjà. Bakeso 1000. Asa nokonga na tante. Tano toya kuna. Oyebi bino boza. Tangaka mbongo ye. Baya mabe na biso. Na bapapa oyo bayebi makambo kutu ya famille oyo te. Nga leki na bino nazokemba. Ale papa mikuse oyo baye bopesa ngo 1000 dollars na miso na bango, bokende opesa. Na montre bino nga papa neti nakobeta yo, nakobeta papa. Mwana biso, kitisa motema te yaya. Taka nakangisi monoko na miso na bango, kamno na yo, nalanda yo, nalanda yo anguloni. Nayesoki emono mikolo komi manquement mona biso. Longola bambuma, longola bambuma. La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Allo, Maviox ye. Patient. Alors mais yo banda lobi bazobengo mpona mbongo oyo olobaki todefa mpona fete, ezoleka te. Lelo banda kobenga banda ntongo, ezoleka te. Sikoyo eleki. Bon, toloba no ebele te. Wapi mbongo ya bato? 1000. Tozwaki 1000 avec intérêt, 1350. Ah? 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 Ah, boni boye ko? Oh, yo oza moto osirikila na ntongo amna tosirikila. Alboye makambo biso bana totya ye te. Ah, oyo asirika akati telefone. Obombo oyebisi te mbongo bato. Nazosola oyo ezokati. Lapeye. Alobi abimi ne mpe te na gouvernement yango. Biso moko todébrouille, toluka ndenge akozongisa mbongo yango. Oh, ah. Sansi kutu ya moto osolaki na bango badefa. Nasolaki. Bonjour. Papa, boni? Santé ezoderange mabe. Malade. Yango na poso ovandeli. Nde oza bien? Eh, bien papa. Obeli te? Nabela ndeli papa. Ah, mbili ya belo ye. Mais papa, nazomona bino bozoya te. Banda tongo, hein? Nga mona ya awa eza bien te. Est-ce tosola ebongo? Ah, bosola na Ese bino maviokele. bien eza. Bosola na Tata. maviokele. Excuse. Bokuta nazokende kuzisula nambo. Okuti nga naza na posa masuba bosolo na mafiokele. Eh, eza posa masuba yo bandika mbala moni bosolola na mafiokele. Bongo siko yo. Nyonso eza epa na ye. Nga nazoya. Papa liwanda aza motema moto moto ah, akozwa mbongo. Yo oyebi ete nga na mivandela. Na mivandela yaya. Sante nini susu? Oyo basangisi ba mayonnaise. Te, oncle yebisa bango kaka verité ke moto ifala abima abimi na ye te ah. ekasi mbongo bato badefaki na basalaki feti babengisi bato bato bale bamei na bango bapanzani sikoyo motu fu tozela azongisa mbongo donc abimi na ye te nde omoni ah. epesi ye maladi eh. Abimi te ah? Na gouvernement ngo abimi te. Kombo na eza nango te. Ebosiko mbongo papa liwa pardon pardon koboma ngai te eza mbongo na ngai bafere sikoyo mbongo na ngai 1000 dollar eza mbongo ebele na bafere e papa eloko te papa boyebi ndenge na de asukaka te nde bolukela nga mbongo bino mibale bopesa nga nga na kende mbongo na nga bafere nde bazosesanga buzoba kuna. Balox alobaki yango. Yebi combien nga nazonyokoma mpo na mbongo mpo na luka mbongo na tiaka nga nje. Papa bobala nanu boyeba te papa. Osuba na osuba nini na mwana ose mbongo eza te mpo eza mbongo na ya motoki na nga. Babi chaîne eza kaka moko. Babi nulle part ailleurs, ni pas arrière. Mabi ya Star TV. Babi abonnez-vous massivement Mabi ya Star TV. Ya biso ya sika yango eye. Bomona ba star tout bolingaka. Nga mono naza. Ba fan na ngai, ba bolinga ngai, ba bolinga ya bouille. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabi ya Star TV. Yango wana ya bino. Ih, nakoka sentiment. Tinga so na yo bakali ka mwe emotion na peta peta. Eh, balobi bongo bo s'abonner bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baemission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabi ya Star TV. Soki obosani okanisi ka biyanga nalingi yo poni ekomi kopesa nga pasi ya liwa. Ah oui, ah oui. Balobi abonnez-vous na chaîne na biso Mabi ya Star TV. Hein? Chaîne oyo epai bokozwa bagaga solo, bateatre solo, batele-réalité, baémission lolenge na lolenge na Mabi ya Star TV. Awa nde makambo tofiakula bango se kofiakula yango. Nabengi bongo na Canada bato balingaka inébranlable le vieux Tsunga papa liwa e bosabone massivement eh? Bino mpe bana Canada oyo eza na po oyo ngai na Canada nazalaka na nini fa natindela motu na ngai bakoli na Kinshasa, natinda mbongo na Kinshasa na na Canada place eza te, agence eza te. Kinshasa mpe fa natindela motu na Canada mbongo bilamba, agence emonani a moko na Canada, Impôt Export Magic Express Cargo Air. Eh, bana Canada, bana Montréal, bana Toronto, eh, biso nyonso toya kotika biloko na agence Magic Express Cargo Air. Balobi soki totie na Canada 5 minutes, 5 jours à 10 jours Kinshasa tozui. Kinshasa pe totie 5 jours à 10 jours Canada tozui. Na Canada kuna tokoki kobenga bango na WhatsApp to komi po kende kotika biloko na 001 800 819 790 80 21. Obengi bango na WhatsApp oketika biloko na yo ekomi na Kisasa. Na Kisasa awa tozwami bongo na, eh, si, na avenue Itaga, eh, na toza sur Itaga avenue Kasongo numéro 55C quartier Chikapa na commune ya Barumbu. Topobengi bango na numéro na 0 plus 243 85 00 97 308. Magic Express Cargo Air nde agence ya solo mpo etinda biloko bozwa na bambongo sia ya boye bazwi wapi. Abonnez-vous na Mabi ya la Star TV chaîne ya ngolo. Awa tozo continue kobeta bango gauche droite, ntangi mbunzu da sauce. La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne ya Star TV, nakoleka nanga na chaîne ya Star TV. chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne ya Biasa TV, nakoleka nanga na chaîne ya Biasa TV. La chaîne des actualités, la chaîne de qualité.